nayo etonimo ili opesa biso mwana nayo Yesu pona kokufela biso unana ekolo swe. Déclare-le. Yahweh Nzambe Zoua. Est-ce qu'on peut le chanter tous ensemble? Yahweh biso belemi. Yahweh biso belemi. Tosopi mite mana biso tolingi koloba osaleli biso Yahweh Nzambe Zoua kembo yebisa Yahweh bolingo na yo etondi mokili Yahweh bolingo etondi eto opesa biso mwana nayo pona kokufela biso kunana ekuluswe Yahweh Nzambe Zoua Yahweh Nzambe Zoua Zoua kembo refais-le encore Yahweh bilakana yo ekokisamaka lelo lisusu na baoyo bachembo soki ochelie motema lobango makasi ebisa ya malamu yosalaka ya kitoko yopesa Yahweh Nzambe Zoua yebisa toto boli maboko toto boli maboko pona lokumu na yo Zoua
papa inayo kolo Yesu délivrance yo sina yo kolo Yesu poete
relevons ta gloire dans les cieux et sur la terre. Nous levons nos mains pour t'adorer, Père. Est-ce qu'avec la chorale on peut le déclarer tous ensemble? Tu répands ta gloire dans les cieux et sur la terre. Ce soir, nous levons nos mains. Seigneur, nos mains sont levées vers toi. Encore une fois, tu répands ta gloire. Tu répands ta gloire dans les cieux et sur la terre. Ce soir, nous levons nos mains pour t'adorer. Au milieu de nous. Au milieu de nous. Est-ce qu'une parole peut monter? Est-ce qu'une parole peut monter? Malasi encore ton bon Dieu, Jésus. Sois bon Jésus. Nous t'élevons Jésus. Nous sommes reconnaissants. Est-ce qu'une bouche est en train de parler? Matalissus. Pourquoi les lesa pourquoi nayo? Sa gloire inonde ton cœur. Son onction change ta vie. Aïe, aïe, aïe. Mata, Yebisai. Na Yebisai yango Yesu. Mapota mitemo nazoka kina betelo lisolo nango. Epesamela yo olongola so epesameli yo lisusu olongola soni lelo ya mwaso ya zolela naswa mambo na kelasi babengani ngai ye epesameli yo olongola soni naswa mambo Likolo na nyonso likolo abakisi na Yesu likolo a humiliation likolo a injustice na Yesu epesamela yo epesamela yo Yesu Epesamela yo Yesu Epesamela yo kolongo asoli noswa Nikolo na nyonso yawe o Nikolo na nyonso yawe Nikolo kuchime yawe o Nikolo na kuchime yawe Nikolo Epesamela
likolo akozanga ya Yesu azali ye. totomboli yo totomboli yo totomboli yo Yesu totomboli yo Totomboli yo. totomboli yo Totomboli yo. totomboli yo Totomboli yo. totomboli yo Totomboli yo samalamu malamu koleka sheri na bala na mbongo Yesu yo samalamu yo samalamu yo samalamu yo samalamu yo samalamu malamu kole kikitoko Yesu tu es mon amour. Continuez à le faire. Rémunérateur de ceux qui le cherchent, tu es fidèle. Tu es fidèle. Tu es fidèle. Sa présence est grandement là. Atindi motote ye moko azawa. Alingaki te bato mosusu baya ye moko. Ayaki ye moko, aye ye moko. Aye ye moko, aye ye moko. Les maladies sont en train de disparaître. La stérilité est en train de disparaître. Aye ye moko, aye ye moko. Aye ye moko, aye ye moko. Aye ye moko. Azalaki n'a pas sa représentante. Personne ne pouvait ouvrir le livre ni le regarder. Aye ye moko, aye ye moko. Aye ye moko. Aye ye moko. Isika est pour prendre la taki vina yo aye ye moko. Karana kolela na yo aye ye moko. Atindi représentante. Na ba pasi ya libota na yo aye ye moko. Aye ye moko. Tu enduis ma tête et ma coupe déborde. Tu enduis ma tête et ma coupe déborde. Hey. Jéhovah est Jéhovah. Jéhovah est
confort ya ngai lobiko na ngai Jehova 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 Je crois que quelqu'un est allé acclamer la présence du Dieu très haut. Je crois que quelqu'un allait célébrer la présence du Dieu très haut. La Bible dit c'est pourquoi Dieu l'a souverainement élevé. Et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. Afin qu'à la mention de son nom touche et nous fléchisse. Et que toute langue confesse qu'il est Seigneur. Est-ce que ce soir des mains sont en train de confesser qu'il est Seigneur? Est-ce que ta voix est en train de confesser qu'il est Seigneur? Oh, alléluia. Nalingi naloba merci na Nzambe. Na motema na ngai mobima na bomoto na ngai nyonso Yesu na makasi na ngai nyonso Nzambe okolimbisa masumu nyonso ozotondisa bomoi na ngai mese akozongisa lisusu na nani matondi obelese epai nalingi naloba merci na Nzambe na motema na ngai mobima na bomoto na ngai nyonso Yesu na makasi na ngai nyonso Nzambe okolimbisa masumu nyonso ozotondisa bomoi na ngai nesengo nazongisa lisusu na nani matondo obelese nalobi matondo mingi matondo mingi Yesu matondo mingi awe matondo mingi oloe matondo mingi olo Yesu
lusue matondo mingi kolo Yesu matondo mingi matondo pona pe matondo mingi kolo Yesu matondo mingi mosika touti kino lelo yawe obateli so abambonge pe bikakatano tambena olongisi mosika tozokende kino tokokoma ozala nzambe na tsongo na moi to na poku wa Jésus tikala na lobi yozwa loku ozwa loku Yesu ozwa loku olo yawe yozwa loku Chingela tua sakidila mfumu Mamalua ni mukenzela Lelu jikwela tua sakidila Chingela tua sakidila Mamalua ni mukenzela Lelu jikwela tua sakidi na lobile lo tua sakidila tua sakidila mfumu Yesu tua sakidila mfumu tua sakidila mfumu Yesu tua sakidila mama yawe mama yawe mama osalinzambe yawe mama yawe kumama libela libela mama yeso osalinzambe mama yawe kumama osalinzambe yawe kumama elombe mobali yo kumama yeso osalinzambe mama yawe kumama mama osalinzambe tikana betelo maboko na bakisa mololo yeso osalinzambe mama yawe kumama osalinzambe soki voisin nanga koloba kumama te ngana koloba na moni bolamu na ye mama yawe kumama osalinzambe soki paralitiko bikasaki atatolite ngai na moni yango na atatoli yango ye mama yawe kumama osalinzambe soki nakumisi yo te yawe na ngai ata mabange kobeta maboko soki nayembeli yo te Jésus na ngai ata bandeke kobeta mololo soki nakumisi yo te Jésus na ngai ata bandeke kowo yawe kumama elombe mobali yo kumama ozali nzambe Tile yo nzambe na kuya togumame nalola yembo momo ya basantue momo ya betele kolo esimbami na yo na kembo na yo tatola yo nzambe kolo umameli yo momo ya basantue akanisa imoto moko beta mololo Yesu sanjola
Jamais vu un juste abandonné. Lelo na reconnaître bon Nzambe na yo. Na lobi lelo yo kumama Yesu kumama na tatsoli bomo inanga esimami nesengo pona bokonzi mondele. Mokeli nanga yandima kokufa pona kosikolanga na bitumba makasi bitumba famille ngomba golo golo Yesu mama golo Yesu golo Yesu golo Yesu Maranatha yokozonga soki malobeza te yebisa Yesu kumama À haute voix, célèbre le Seigneur. À haute voix, à haute voix. À haute voix, à haute voix.